Video oyo ezali kolakisa lolenge ya kolona bandunda na elanga na koutiliser système simple ya kosopa mai goutte à goutte. Système yango ekoki kosalisa yo pona koleisa libota na yo mobimba. Ekoki pe kosalisa yo pona ozala na bandunda ebele ya koteka pona ozanga mbongo te. Esengeli osala nanu ba plate bande. Landa video na biso sur ndenge nini kosala ba plate bande ya likolo. Pe yango ekosalisa yo pona kotia système ya kosopa mai goutte à goutte. Terrain na yo ekozala peut-être pas na pente makasi neti oyo tolakisi awa, mais ekoki kokokana na oyo. Tia deux lignes ya komema mai ya goutte à goutte na chaque 1 mètre ya plate-bande ya likolo. Zala sûr que madusu oyo bisika mai ekobanda kobima na ligne ya komema mai ezali likolo. Yango ekosala que plante nyonso ezala kozwa même quantité ya mai. Tia ba ligne ya kosopa mai 18 à 20 cm à partir ya coin ya plate-bande. Telemisa ba ligne ya kosopa mai a partir ya ba agrafe métallique, banzete tope biloko mususu oyo ozali na yango. Zala sûr que otoboli lidusu mususu te na ligne ya kosopa mai goutte à goutte. Simande, okoki kosala stand oyo ekosupporte esika okotia mai na yo. Kantinto eloko mususu esengeli emema au moins 20 litres ya mai. Distance entre esika oti mai na plate-bande esengeli ezala ya 1 mètre. Soki ozali kosale la cantine to tono ya munene pona ko arroser ba plate-bande ebele, sala ke stand na yo ezala mwa likolo pona pression ya mai ezala mwa makasi. Konekte ba ligne ya kosopa mai na esika oti mai. Kata to tobola lidusu na se ya cantine pona ekokana na taille ya connecteur. Kangisa connecteur na cantine. Kangisa pe ba ligne alimentation ya mai na connecteur. Tango osilisi ko connecte yango, zala sûr que cantine ezali fixé na stand a partir ya corset ya mabaya, basinga tope singa ya libende. Okoki pe kosalela eloko ozali na yango. Simande oko connecte ligne ya alimentation ya mai na ligne ya kosopa mai. Okozala na besoin ya connecteur moko spécial pona ko connecte yango mibale. Kata morso moko ya 2,5 cm na songe ya oyo mususu ya ligne ya kosopa mai. Morso yango okosalela yango sima. Ngumba 2,5 cm na songe ya singa ya kosopa mai sur yango moko. Kotisa morso oyo okataki na singa ya kosopa mai pona esala joint na songe ya singa. Esengeli oyeba ke ba procedure ya kokonekte singa ya kosopa mai ekeseni par rapport ya marque ya singa oyo ozali na yango. Zala sûr que ozali kolanda ba instruction oyo entreprise oyo efabrikaki ba singa yango epesi. Finika parti ya likolo ya réservoir ya mai na tissu pona ezala lokola filtre. Tissu yango ekosalisa pona ke biloko mosusu ekangama na singa te. Soki mai ozali kosalela ezali propre, ba madusu na singa na yo ekokanga mate. Sikoyo okoki kobakisa mai na cantine to tono na yo. Lokola mai ezali kokita na kati ya singa, ekobanda kobima na madusu. Ezali malamu mingi kotobola madusu mususu te na singa ya goutte à goutte. Soki olingi ba madusu ezala ebele te, esengeli o espase ba plante na yo. Kanga madusu mususu na ruban électrique to eloko mususu oyo ozali na yango. Salela bisika ya humide sur chaque madusu ya goutte à goutte pona ko identifier esika ya kolona ba greffe na yo. Salela loboko, nzete tope truelle ya moke pona ko sala madusu ya kolona. Tia chaque plante na mozindo moko selon ordre ya kokola nango. Soki ba plante ezali minene pe ekonda, lona yango mwa mozindo makasi. Par exemple, soki ozali na plante ya munene lokola tomate, lona plante de façon que tige efinikama ti na likasa ya liboso.
sima ya repikage, tondisa kantine to tono na yo na mai tope kosopa mai mususu na arroseur e kozala malamu mingi. Mai ya supplémentaire e kosalisa plante a survivre na tango ya transplantation. Soki mai ezali limité, tia mai kaka na base tope na se ya ba plante na yo. Sima okofinika na matiti likolo, tia ba matiti ya kokauka, lokola paille likolo ya ba plate bande ya kotombwama. Paille eko ralentir kobungisa humidité ya mabele, to kokitisa température ya mabele, pe ko réduire kokola ya matiti ya mabe. Pour na chaque plate bande ya kotombwama ya 15 mètres, oyo ezali na 100 plantes, esengeli osopa 20 litres ya mai tongo pe pokwa. Yeba ke ba plate bande ya kotombwama eko pesa yo ndunda po na koleisa libota ya 5 à 7 personnes pendant elanga. Ba plate bande oyo ezali kopesa ndunda supplémentaire eko zala po na koteka. Na système ya kosopa mai goutte à goutte, à peu près 10 litres eko sala ke obuka quantité ya malamu ya ndunda. Pona komatisa production na yo, eko zala malamu mingi kolona 2 rangées ya ba plante na chaque plate bande ya kotombwama lolenge to lakisi awa. Na système ya kosopa mai goutte à goutte, goutte moko na moko eko bénéficie plante. Ata na elanga, bilanga na yo eko bota bien. Na utilisation ya compost, ba plate bande ya kotombwama, système ya kosopa mai goutte à goutte eko sala ke obakisa niveau ya vitamine to nutriment na mabele. Eko sala ke mu PPP humidité ekota na mabele. Eko matisa pe production na yo ya bandunda.